Shalom peuple de Dieu, shalom libota na Nzambe, na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Bonjour pour na mutu nyonso kolanda message o na journée, pe bonsoir pour na mutu nyonso kolanda message o na pokwa. Lokumu kembo ezonge pa na Nzambe. Ngala zakaka simple enveloppe o papa a utilisé pour na memela bino o ezali message. Message à l'élo, mes bien-aimés, et zapo nande konabiso o ezali na kombo ya souzi bantu asili koti kabiso. Message et zapo na ya libota na ye. Libota na ye ba ye ba ezali message o poete ba résoudre o ezali problème o. Mais yambonga kope so ezali message na kotanga nano ezali makomi na Nzambe po ya monde ezanyo son abiso. Tozwi 2 Rois, chapitre 4, verset 1, na tangi na kombo na Yesu. Une femme d'entre les femmes de fils de prophète cria à Élisée en disant, « Ton serviteur, mon mari, est mort. Et tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Or, les créancières est venue pour prendre mes deux enfants et en faire ses esclaves. » Mais bien aimé, à la Bible, Zolo Banabiso, moi si oyo anganga qui est pas Élisée na kolobaete, mobali nangai o azalaki mosali na kolo abandaki kobanga kolo asili kokufa kasi atika kyo ezali nyongo me mutu o ya nyongo wana aye pona kozwa ezali bana nanga amema bango na esclavagisme pote nga nazala mbongo te ya kofuto ezali nyongo wana na yango ya zui decision pona kozwa bana nanga bakende lokola ba esclave e pa na ye. Mais bien aimé, moi si oyo alela ki e pa Élisée e pa prophète Élisée, pe Bible zolo balabiso soki tolobito tanga tina se pe prophète Élisée apesa ke ezalaki solution, mes bien aimé. Solution ekoki kouta na mutu mokili te soki Nzambe asimbi mutema mutu te po ete asunga yo na problème oyo zala ngo, mes bien aimé. Nzambe nde aza na clé ya nyonso, Nzambe nde aza na fungula ya nyonso. Oroki kozalo tie like pa na mutu, pe mutu wana asungi yo te. Kasi soko ye pa na Nzambe, me biene me nde yo kozwa li sungi, o eko sunga, eko Nzambe ako tika yo te na ba problem na yo, pe Nzambe ako sunga yo na ba problem na yo, pe yo kozwa solution. Aya mwasi oyo alela ki e pa Élisée. Yambonga na paswe zali message na kobonde na nanu e pa na Nzambe, pwete na paswe zali message o po na libota ya ndeko na biso suzi bantu asili kotika biso, mundi mona ye epe mana kimia bisika akei. Na kobonde na nanu e pa na Nzambe, pwete na loba selonga ite. Le Dieu Tout-Puissant, l'incomparable, Nzambo azanga mundelu papa, na beleli presence na yo, pwete na loba selonga ite, kasi selon mori mo mousantu na onengo tali sa kinga na vision mon Dieu mon roi. Na bengani o nyon so ezali a yote, o nyon so ezo konfese kombo na ote kozani mokonzi, e kende musika bika oki na kombo na Yesu. Na beleli moto a mori mo mousantu na o ezinga ngai, pe ezingo ezali message o yafenke koma ti, na libota yende kona biso asili koti kabiso, pwete bazwa solution po na problem o yo kolo nangaye. Pwete oponi nga lokola simple instrument po utilize nga la memo ezali message o. Kasi na bele li bobele l'esprit de verite e fan na nakati nanga. Zwa na olo kumpenke mbonde na lobi. Merci Seigneur Jésus Christ. Amen. Me bien eme nzamba za malamu, nzamba za bolingo. Lelo na lali na zo zwa vision, nzamba meminga la molimo na kati na mboka Angola, na telema ki nazo zela transport. Na ko zela transport, nde na bande ko zela taxi, na moni voiture moko ya jaune ya kito ko zela ki vraiment liks eye e telemi liboso na nga pe elobi na nga kota. Nga la lobi na kokota te po na ebi yote. Wana na vision discussion nga la mutu oyo a telema ki liboso na nga po azo insiste a memangai. Nga la ebi siye na kokota te po na ebi yote. Metan mou na pousa ni pembe ni na mounye lungi ne on dire na zo rekonetra mou. Na tounye na lobi, ah, yo zumbongo wapi ya kosumba voiture ya lixibwe. Alobi nga na zumbongo wapi, nga na tika wa nyongote, nga na zo vivre koto vina nga bien, vina nga koto eza bien. Na tika pe ba nyongote, na zana problema mutute, yango vina nga koto pe eza bien. E ba moko alobi na nga lobi, na zo ni nga la pesa o message oyo, o memango na libota ya suzi bantu o asili koti kabino kuna, o memango e pa na libota na ye, pwete ba fute la ye ba nyongo, pwete molimo na ye e pe manakimia. Me bine metango alobi na mga bongo nga la lobi, ah,
na komema message me yo tal singa moto angote o azana nyongo alobi yo keneka ka loba boy pote atiki ba nyongo e ba nyongo wana ezo tungisa ye libota na eba futo ezali ba nyongo na me bien aimé na sutuka ki na zalaki na pongi tango na bondeli e pa na nzambe nde molimo na nzambe e ebi singa message o na talisi yo nde yango eza bongo pe e pe singo ezali verset biblique oyo elobi nanga kende se présenté na verset biblique oyo liboso ya peuple nanga liboso ya libota ya mdeko oyo asili kotika bino pe loba na bango boy bafuto ezali nyongo oyo atiki pote molimo ne epe manakimia atiki ba nyongo eke ba kolo ba nyongo wana bazo deklare po la ba nyongo na bango me bien aimé nzambe azo insisté ete libota ya ndeko na biso ezali suzi bantu nzambe a délégué ngai nga nazaka ka simple enveloppe na message oyo ke ba futo ezali ba nyongo ndeko na biso asili kotika ba nyongo asili kotika ba nyongo ebele e bango ba luka kosolola na batu batu na batu nyonso o bazalaki na nyongo na ye e libota e futo ezali nyongo wana po ndeko na biso apema na kimia lokumu kembo ezonge pa na nzambe nga nazaka ka simple enveloppe na memeu ezali message de na lobi lokumu kembo ezonge pa na papa na kombo na Yesu Kristu amen.